Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, Gilmas toujours, Maître Jorai. Ba vérité oyo ezako tinda nani nana ketchup atinda mama neti oto oti kotala kala mingi te oti kofinga nikimenga na kombo ya Chantal Bomolo na oya ya chike ya nani chikeva ya lobby ba dossier oyo eza sima nango eza révélé déjà eza nango déjà révélé. Pona nako tape mingi te pe na ko rappeler bino pe ba audio o eza ko bima ba audio nyos o euti ko bima eza ba audio ya kala Niki Menga azai ko swana na mutu mususu eza makambo ya bana te botika koyoka makambo ya Marie Laure azana lukuta moko soki bobandiko kipe ba video na ye ekobanda ko compliqué bino boko banda ko yeba isusu vérité soki eza wapi boko yeba isusu te parce que azana lukuta moko asi a monté déjà lukuta azana batu déjà si a préparé po baya penda ko déstabiliser Niki Menga eloko na kosenga na bino batu openda bolingi fali pupa bolingi Niki Menga na ketchup bo banda ko yokela mingi basaratola na masolo ya Jonas bango pena ne bazana dossier na maboko batumi bale wana bazana ba realité ebele mais mutu neti Marie Laure eza makamyoso aza koloba azolukisane kaka ba baise akomi kolukisa ba mama ya mikolo mutu soki botali nanu photo ya Chantal Bomolo az faso ami présenté esika aza kofanda po solo alobela nanu makambo ya Niki Menga ngamo kutu na kamwe mama wana aza ondire akokikoza kozala penza mama ya Niki Menga me mutu azako yako baby sako salir kombo ya Niki Menga azana kapasite na kilo koza la mama na ye tala faso asilisa deja nzoto na ye na ba savo mlandenge ya mabete soe botali ba video na ye ya ezako bimande bongo soe botali pe chikeva wana afanda kawapi na France via malonga nini oye azana ngo oya ko yako pesa pena nini ba conseil kopesa la pena Niki Menga ba makambu ye azo vivre via ndenge nini ye ayebi ndenge nini bazalaka na banini na ba star ye sa lekan abima pesa asa akoma deja mwasi ya star na vie na ye ba tebele bazoya na ba réseaux sociaux ko distraire batu bino batu boze boyebi vérité soki boyoki makambu nyoso oyo sarato la zoloba masola Jonas coach soki coach masola Jonas Steve mutwana zoloba boza koyoka ba vérité ebeleza na kati eza nango 100% te mais quand même ba mo 80% vérité za kuna mais mutuneti nani oyo nani Karine Mokonzi pia komi koluka batu na ye o ba koya koloba bilobela kaka pona ko déstabiliser Niki Menga soki bokoti pe kote ya nani oyo Marie Laure pesi yesika komi koluka penza ba mama ya kala wana ba ex phase ba sie de sayo ba oyo nyoso ba etikala ba oyo de toki bazana ba histoire ya mabe ya na vina bango bazo balusango bazo sale lango sika na ndenge ya Niki Menga eloko na kosenga na bino tuka botika koyoka batu wana basala deja vi bazana eloko akobebisa te bazana eloko akobungisa te vina bango eza kaka via bilobela vina bango eza ya kolobela mabe kaka pona ba mama misusu bazana eloko penza te ya kolobela pona kopesa kose positif pona via batu misusu eza te vina bango eza kaka koyana ba makambo ya negatif tozo nanu batu baza ko invite bango Marie Laure azana exemple nini oyo akoki kopesa la penza Niki Menga exemple eza te Niki Menga leki esika eza kolakisa ke jalousie ya Marie Laure Niki Menga lekiye na beauté na taille na kobota na ko gérer bana soki 4 bana Niki azo gérer bana ye azata na mokote Niki Menga azana experience azala na mobali ya star eloko Marie Laure akotika la kozwa te yango sika biloko wana baza komona baza kozwa yango ba kalite ya ona oti koloba pona Marie Laure yango nde kozala ba kalite ya batu oyo baza ko supporter ba ide na ye parce que bango nyoso bazana banini bazana nini na kategori moko sika mama ka nyoso baza koloba eza pona ko pese kaka pona ko pike nani Niki Menga
Ce botali côté à Karine Mokonzi pe. Mutope na sepela kana mingi me makamune ya musique ezako aussi la pona ko sala biloko ya boy. Olie a kipe promotion ya musique naye azoko ta na biloko ya boy. Bata onyo se bazako leksa na makambo ya nini ya beze oyo. Soki ya sala ka promotion ya musique naye nde ezuya ta tam su 5% ya makambo positif. Mais azo bebisa yango na makambo ya boy. Bato bazako landa paye. Eza bato bazana mibali te, bato babotaka te. Bato balela polémique nde bato baza kolinga ye so botali kote ya Karine Mokonzi bato ebele o balongwe cheye eza bato basi ba comprendre déjà ba vérité ya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi eza mutu ya lukuta aza monter makambo nyonso sur ba lukuta aza capable ya ko sauter Bible ye mwana mwasi aza capable ya kozwa Bible banda ko sauter a sauter pena Bible pe ko koso ndiri aza kolapa pena makambo ya boye. Yango bomona ki azwa ki Biblia bandi ko lobela makambo ya azako kote sape makambo ya Nzambe na nakati pona kaka alinga andi misabatu ke ya ebi makambo oyo. Alo ba penza ete nani oyo nikimenga benga ye bazako propose ya bimisabiloko ya boye. Ata bino moko bazako benga mutu ba propose Karine aza kapable tako bimisaba ojo po mikolo ba ojo ndeza kusala sikse ba ojo mikolo ndeza na makambo. Ba ojonyo stoza kozwe pa Karine ya nani ya Saratola. Eza ko bimisa ba preve. Ba video na ye. Kaka yangonde ba Karine ba zako lobela. Soki lelo mikolo esa soki de jour. Saratola bimisi ba video te. Bosi bo moni ba video na rezo sosyo. Ba video eza li susu te. Ifuwa bimisa. Doke ka, nani Saratola mutaza akomi kole sa rezo sosyo mikolo. Soki Saratola bimisi eloko. Yango biso tu toza kozwe la nini. Basije, yena masolo ya Jonas. Me Karine aleka jamais na tele, akoleka jamais kokove kringa, ete yebo ena boye, babenga yebo, basala yebo, se so de n'importe quoi. Yena na kobenga ye apar nana, nana ketchup. Do Karine akomi star ke, batu nyoso po na bez, ye mutufo ba leke pa ina ye. Ye fo ba leke pa na ye, po yende doki akomi so kinenge nini. Atabi no moko. Ye azamu toyo, nana kecha pesika ayeko sopabule, ye ayebi ke ye mtu azako fanda na fali. Bien ke bazako fanda po na bakontra. Apoye beke, bien ke bazako fanda po ye mtu alakisaka, ye kaka nini liboso. Cela ne veut pas dire ke bolingweza wana, toza miba mibali, biso tu toza toa mibali. Toza na batu oyo pena, ozana ye, mewebi mere anda kukuna babu jakate. Oebi boye zo sala boye, memere andako babujaka basimba kate. Mendenge fali ya salaka, abimaka nani nanake chape boye, meaebi kote sima, azape nana, azana osatire moko boye, sika mutaki kote ate. Yango biso batu to komprena deja ideolojia fali. Toko ki jame kokota makambo ya nini, ya nikimenga paske yende mama pena, mama fidele ya nani ya mobali na ye niki, ya nani fali ipupa. Sika nana ketchup foto lobele paske ye aibi mobali, azamu ibi ya mobali. Pe makambu azako sala makambu nyosa ya kofuta ka batu, azako futa ka bakarine ba nani oyu, ba marilor, pona kosala nani nikimenga mabe. Sika biso ifoto kotele mela mabe wana yango nazako lobele bango, atasoki bosali yango. Eko simba lisusu tepo batu nyoso baebi lelo soke likambu ya mabe komeli nikimenga. Ezabino batu boza bo prepare deja bakuwana. Ezabino deja. Paske na logiki ya boye. Nana ketchup ya yebike fali azako bimana nani. Na niki. Ezaki nango probleme te. Mayo kinde zuwa keno. Niki ya bota mapasa eloko ye aza kapabla kopesa fali teme niki aza kopesa yango fali. Esika kofli eza yango wana. Yango azo sala mwenye so ambriye situasyo, ambriye situasyo, ambriye situasyo. Mutu neti nani oyu? O nani oyu Karine Mokonzi. Atabino moko. Ake ndeko tele mapenda pesa pozisyon aloba ye aza fali. Alingi fali. Boza sirki alingi fali na ndenge ya solo na ndenge ya kati. Ya alingi fali. Bino nyo bino moko boebi ba verite ye akoki jamais ko linga fali alobaka yango. Soki akomi ko lobela ngo lelo bo paske ayebi ke fali asala ye mabe, fali a bloka ye, fali asala ye ba makambo ebele ayebi ke so po abima lelo lisusu, ifo fali afungolele ba makambo moko boye. Yango sika bomona ka
Karine Mokonzi asala neti akoma mutu ya besi, akota penda besi makasi na barizo sosyo, akota, yes, pobo yoka e, ifweza la makambu ya babesi ya bwende boko yoka Karine. Apari sa, elo kote. Lelo peto soki totali mwana mwasi yo na ki Grace Mbizi. Akomi koti, atikie penda, soki oke na ba Instagram ya Grace Mbizi, atikie musika, ba Snapchat, atikie musika, purukwa, mwana mwasi wana azamu tumutawebi azana ba bezi, mi azana ba responsabilite moko intelektuelo azala kanango oya akokiko krosete mwana mwasi ya Grace Mbizi wana ata to krechaka ya makasi kote ndule me kote bomoto, kote kapasite intelektuele, akokoboko yoka za kusola makambu ya bie me koto yon na minicho pena Karine Mokonzi asopibul Marie-Laure asopibul Mamuso ke international bo sopibul soki boza koluka pena mbongo ya fali na kebite soki bokozo ango parce que falozo yemo kwazo koka ko gérer bana te azoko kako sombela bana ndaku te tale sika bana baza kufana sikazo mbongo wana akende ko panza ngo kaka bo epona ba masolo ya bez esimba te one dale bo bye.